Bonjour à tout le monde, Zangai Gilmas, Noko Yabana, Naeko, analyser message à Niki Menga, Barcelone. Message au Pena Batebele, ba comprendre Angote, et Zana Batu ba changer Ango, ba memeli Batu Lukuta na ba réseaux sociaux. Bino Bana France, Bana Belgique, Bana Angleterre, Bana Allemagne, na Bundeswana, Bino Bana Grèce, Bino Bana Norvège, ba Suède, ba Finlande. Ba Danemark, boyo kanga bien. Ba na Canada, na Alberta, na Colombie-Britannique, na Ottawa, na Montréal, Toronto, boyo kapena message yoyo. Boyo kama solo. Italie na Bosanite. Ba na Australie, Océanie na Nouvelle-Zélande, ba na Chine. Chine populaire, Chine Karine Mokonzi te ya ba tubazanga mayele te. Na bengi pe bato ya Afrique mobimba boyo kanga en tout cas avec beaucoup plus d'attention pour beaucoup prendre message à Niki Menga oyo alasaki. Merci nanu na bino bato boza kozwata ko tala ngai. En tout cas na ebite so na remercier bino na ndenge nini. Merci na bino bato boza kozwata ko partager ba video ya ko aimer ba video yango za ko motiver nga makasi. Bino pe bato boza ko tia ba commentaire ezala ya bien ezala ya mabe. Eza ko motive nga na ye ba place nini na zo sala mabe pona bongisa batir. En tout cas merci à trop. Batu ba eko changer ko twist message oyo Niki Menga tindi na ba audio na ye. Batu ba lobi a lobi asengi pardon. Wana eza ka ya ba wario oyo bazolinga kaka ko nuire na personnalité ya Niki Menga bango batu baza ko twist yango boy baza ko changer yango boy. Avana lobananu, pona kosenga pardon nanu, ata soki oza na foti te, soko osengi mutu pardon, eza sorte ya maturite, eza ko lakisa grandere ya mutu. Pona kokalme situation, niki aza mwasi moko aza na maele moko, nazo etijie maele na ye malembe. Mutu aza soki bino bolobika sengi pardon, me boko prende nanu kapasite ya mwana mwasi oyo, apre kofinga ye, après ko solola maloba nyoso batu bazaye ko solola na barizo sosie contre ye me bolo balisusu aye ko senga pardon donc azam mwasi moko azana leadership na nzoto na ye na vina ya makasi po ce n'est pas donné à n'importe qui muto ya ko senga pardon na likambo asalite. Alors wana nangina ebisana no bawari obato baye ko loba babani ko finga ye bazolo baloze la kaka nini soki baby shower. Mais nazo ezole ke langa ko mona ke basi oyo ebele baza ko loba makambu contre Niki Menga so totali be ezape basi oyo bazole kana même situation eza basi oyo baza na deception oyo ezo ekomeli Niki Menga sika nazo ko prendre batwana na sase oyo bango deja baza desi baza na depression baby ke bakozwa ka mibali lisusu te yango bazolinga kaka Niki Menga pe atikala na situation wana c'est ça la réalité mais ana ba oyo bien ke baza na situation Niki Menga baza na ba même situation baleka na même situation Niki Menga za na kati lelo bazoye ba cause oyo esali ba supporter mwasi wana baby pourquoi baza ku supporter bonne cause Paul makambu ya boe etika la etika baba na kosala ngosu na banani na communauté na biso te fo makambu ya boe esila il faut ko zongisa ko pesa pe valeur na mbasi na biso ya Congo c'est ça objectif ya lite oyo. Alors pona kota sika na analyse ya Niki Menga toyoki ndenge oti koloba azana situation ya mabe bana bazoko kalisusu te. Soki batozako biso batozako soutenir eto community famille alobi pe totika soki tolingi ko continuer ko soutenir eto tika makambo ko finga atikali jamais koloba to ko finga makambo batika ko finga ko fali soit mutu n'importe qui alobi ka botika ko finga na okendeska na bapo wana mike pona la kisabino pona éclaircir penzani ni analyse oyo avec intelligence nyoso. Yango na sengi batu baza mayele makasi, boza la na esprit ya kukoprangi nano maloba na za koloba, avabu banda kukoma bikomela ya kufingaka,
parce que bino se muta lobeli bino vérité bozo ko kayangote se muta na ba délire o ezangi tina yango boza ko supporter bato menga na ezoya na ba vérité banalize moko intellectuel analyse na za ko benga bio sans microbe elle nikimenga alobi numéro 1 na alobi toza déjà famille tozo supporter to komi famille a kosite c'est la vérité. Parce que mutu famille na yonde mutu ko supporter yo na tango za na besoin na tango za na passe c'est ça la famille bino batu boti bo finga ki era zaki na posa na bino era za kolela bino boza ko chola e en tout cas malheur à vous mais biso batu to moni to yo ki pe passe na e to compatir na ye to meki ko sali se na niveau to komeka to okoka yango za ko benga biso famille biso pe to lobi se na biso toza famille toko tika yote toko zala toujours wana dans les meilleurs et pour les pires toko zala toujours wana poto komi famille pwa mususa lobeli bana bazoko kate bato ebele balobi oh pourquoi bana bazo poster nani mwana na liboso azo poster ba video chaque jour mais bato bazako loba boye bozo comprendre te nini psychologie ya bana ye aza mwana muke akiko sepela après 15 minutes a leli et puis azongi toujours pona ko se réconforter ako sala ba video na ye cela n'empêche pas que mwana azala tourmenter bana wana bazo kene na ba classe bazo kene na ba école ya chère ya makasi bazo na droit ya ko échouer te yango mama alobi soki bozo ko finga papa na bango eza ko affecter pe bana yango soki bolandi ba video na nga nyoso na zoloba totika makambo ya kofinga team niki o eza intellectuel bofinga kate ezala teke nani niki menga nde aloba bofinga te pe botiki il faut ezala mentalité moko boye naturel eloko moko boye ezala intuition moko naturel oyo koloba so na fingi fali ekozala directement ko affecter bana biloko boye falaki totika depuis ava merci po a épingler loko wana je pense que to banda ko to continuer ko soutenir Niki na cause na ye sa ko finga e ko sala kitoko makasi en tout cas pona wana na moni banini pona nga na moni ke mwana mwasho azana karaktere moko boya makasi basi misuso ba krakaka makasi akolinga kutu te koyoka kombo ya fali akolinga kutu alukisa bato ba ko finga ye bien mais ya lobi bo finga ye te bolo ba makambo nyoso bo koloba pona ko soutenir nga mais to tika makambo ya ko finga soki alobi makambo ya ko finga sika biso bato toza ko deduire yango atake banaliste soki alobi to tika ko finga donc te zane ti cesser les faits mais soki bo fingi bino bawaro o bozangi mayele bino bawaro o bozako changer ba maloba ba message ya Niki Menga bo changer yango lelo sika batu ya Niki Menga nyoso bazako linga e bazako soutenir na ndenge ya bie tolo ba famille na ye ya sika oza na bana ba réseaux sociaux batiki kofinga soki bo fing eza cesse les faits soki bo beti masasi bo regretter te soki babandi ko beta bino na bakalachinikov parce que boko yana ba revolver kotoy ko ezalande na ba kombora ba nini ba mag biloko ndengo na nde ko banda ko kita mais na minute oyo autorité morale alobi bo finga te tolobela et organ orkolobela na ndenge ya bien maloba oyo aza koloba attaque association Niki Menga il faut tozala na maloba oyo et ko accompagner association wana ezala te ba maloba ya mabe erba to bakobanda kotala ba emission na bino baloba ke association oyo ezana batu oyo bazan vulgaire na sens wana mais se to continuer ko protéger mutu ya libanera ko yoka ba ko traduire ba emission ba sentir que en tout cas ya des gens qui supportent une cause noble et ko sala kitoko makasi en tout cas na sens wana ndenga na comprendre message wana. Na message wana lisusu Niki Menga utiko alobaki makambo wana nyoso na tikali jamais koloba bafinga falite alobaki te so basala ndenge nini alobi botika nde kofinga to supporter na marque nyoso support na biso support ba team support ba tu o baza kolinga Niki Menga dans le vrai alors
eza batu oyo bayebi valeur oyo nikimenga za kopesa bango bayebi situation nini nikimenga za na kati soki lelo nikimenga lobi totika kufinga botika kufinga alingi kimia aza mama aza ana mukumba azomema mukumba alingi kofinga te alingi kozala suna ba depression te alingi kozala kokoneni kozala mutu ya ba maladi te ifazala na kimia po azana aza pemeni ya kobota boto pesa eta ya koloba makambo kaka positif po ezala maloba oyo ko accompagner ye timu ko akosala delivery bozo comprendre na sansi wana sika ser na biso nikimenga mwasi ya fali pupa oya solo pende sika motema fali efanda bomoni boyoki bino moko karakteri ya mwasi oyo faso asengi kaka batu kimia me en même temps memi makambo ebele fali aza kosepela na minute aza ko fali ozwaki mwasi ya bien mwasi ya karakteri mwasi aza capable ya koloba ba parole ya boy soki olandi ba emission na ye nyoso ba ojo ya nikimenga nyoso fali pupa je te parle attaquer homme men biso na biso mwasi aza na caractère pena ya kilo caractère ya bien ya mwasi ya libala pena ye mwana mwasi oyo nikimenga mutu nyoso zanga kama bete makamu nyoso zalaka na ba balance me balance ya pona biso batoto za kumona balance ya mwana mwasi oyo nikimenga bolamu eleki mabene ebele bolamu ne eleki makasi par rapport na mabena ye osalaki erere munene kushanze nzela mendo ebi bieke oza ko regrette yango vi mobimba tala elongi ya fali neti okoma neti mutu mukolo meme toza na nu jeune ba 44 oza mwana muke me tola elongi komi neti mutu ozoke ne ba 60 pona nini ba stress elekio ba situation oza komi tiana kati eza place na yote ndeko na ngai lukanzela bolingo lukanzela bosembo lukanzela boboto nzela wana eza na maboko ya nikimenga wana eza selongai eza parole d'honneur na pesi yo lelo na lobi yango tamusu na koloba ngo lisusu te eza chance pe opportunité esali ke eyaka na mutu ba revelation ya boye na loba zonga sima tala sima zonga mutu.